biso. Alléluia. Alléluia, le roi des rois. Alléluia, le tout-puissant. Zabasomi Monisa. Zabasomi Monisa. Osana Bomol. Loba Bomo Inabisebika. Lebande Osina Iloba. Iloba Yango Yande Biksa Biso. Alléluia, le roi des rois. Merci. Kimia faire gain au samedi pour la Iloba Nzambe. Zambe na maman, Zambe na moyenyoso, Yorobaki na makomi na santu, et que désormais mon peuple sera enseigné par mon père. Kolo, et comme il t'a reconnu comme na yo, yango kolo to songi sema na maboko na yo mo santu. Yo olo bela biso, kwa koma mina katina na ba pasi na bango. Tango mapela kiyo ya wesango tina kilo na yo pero pikisa kibango so ni mete kolo mokilioto somona ekela makaka na maloba na yo mosana na oye sali to somona na biso na oye somona na te tout a été créé Seigneur par ta parole. Nous croyons que Seigneur par notre yoka na après-midi à l'élo et ça na makoki ya créer makamamana mo ezala kité na bomo ina biso parce que quand c'est le déclare que tu appelles à l'existence même des choses qui n'existent pas. Lobela biso musa. Totiki na maboko na Mungu na yo. Politika ete azala yo. Santu na yo. Tolomono kweza la ye. Kasi maloba oyo ekobima euta na mboka na yo mpona kobikisa biso wana nde oyebi motema ya moko na moko oyebi poso ya moko na moko nde oyebi bilei oyo ebongi na biso mpona kosunga bomoi na biso ya molimo mpona kosimba mpe komatisa konima na biso mpona kolakisa biso nini tokoki kosala mpo ete tobika bolamu na yo mpe changement oyo olakaki biso na mbula oyo na kombo biso ici force nous sur la ténèbres et là quand attend à l'Europa pour distraire et ça va nous na kombo na Yesu kama ndeko baza kushika masolanda kolo otike lobe simba bango bamona yo bayoka yo na tango oyo ya nzambe na kombo na Yesu yo omona yo omoka yo omata Amen. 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 Bébé Jésus-Christ maboko. Yo bébé là Jésus-Christ maboko. Quand maboko bekabo enzinga maboko. Amen. Amen. Quand ndo besi à Jésus-Christ maboko. Mkono moko nzamba abundela yo. Amen. Nzamba pambola. Bozo kunisa. Le bananzambe toyoka mkono. Le thème de ces années toujours la tempête apaisée. L'autre fois peut te soulever là haut. La tempête apaisée mbongo evandi kimia. Mbongo mu pepe zoya. Apaisé yango. Amen hein. Na la vie na biso mi pepe zani. Moi ovandi bozwe bateli kambukoto ezoya. Bapoma nde na bomoi na biso batebele kimia ezati. Tozora kimia pa Jésus-Christ. Amen hein. Yango wana motangi aza après otangela biso. Pe muyinga tangela biso mukana na 1 Samuel chapitre 1 bana verset 1 ti tozokende ti tozona 4 au 4. 1 Samuel chapitre 1 tobani pe na verset 1. Le chapitre 1, le verset 1, je lis au nom de Jésus. Amen. Il y avait un homme de Ramathaïm, Tsophim, nommé Elkana, fils de Jéroam, fils d'Eliu, fils de Toum, fils de Tup et Phrasien.
Il avait 2 femmes, dont l'une sa et l'autre avait des enfants, mais Anne n'avait point. Chaque année, cet homme montait de sa ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les 2 fils d'Élie, Ophni et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Les jours où Elkana offre son sacrifice, il donna des ponctions à Pénina, sa femme, et tous les fils et toutes les filles qui l'avaient-elles. Mais il donna à Anne une ponction double, car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Sa rivale lui prodiguait les mortifications pour la porter à s'irriter de ce que l'Éternel avait rendu stérile. Et toutes les années, il n'était ainsi. Chaque fois que Anne montait à la maison de Pénina, la mortifiait de la même manière. Alors elle pleurait et ne mangeait point. Elkana, son mari, lui disait: Anne, pourquoi pleures-tu et manges-tu pas? Pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que 10 fils? Anne se leva après qu'on l'ait mangé et bu à Silo. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège, près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et l'amertume dans l'âme, elle priait l'Éternel et vexa de plaire. Elle fit un vœu en disant: Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera point sur sa tête. Comme elle restait longtemps en prière devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Anne parlait de son cœur et ne faisait que remuer les lèvres, mais en n'entendant point sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre, et il lui dit: Jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Anne répondit: Non, mon Seigneur, je suis une femme qui souffre en chair, et je n'ai bu ni vin, ni boisson enivrante, mais je répandais mon âme devant l'Éternel. Ne prends pas ta servante pour une femme pervertie, car c'est l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'avait poussé à parler jusqu'à présent. Élie reprit la parole et dit: Va en paix, et l'Éternel Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Elle dit: Que ta servante trouve grâce à tes yeux. Et cette femme s'en alla, elle mangea, et son visage ne fit plus le même. Ils se levèrent de bon matin, après être prosternés devant l'Éternel, et s'en retournèrent et revinrent dans leur maison à Rama. Elkana connut Anne, sa femme, et l'Éternel. Amen. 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 Thème de toujours la tempête apaisée. Pepe mbongo we ezovanda kimia. Awa tuza likambo ya ana oto akemba lebe bazoteya so ana bien mina histoire ana fo okota na vision so okota na vision ana omona lipambo nani. Amen. Ana
abalaki akina mobali na ye Elikana me Ana azali kobota te mobali na ye abota bana ebele mwasi ya mobali na ye mpe babota mwasi ya mobali na mobali na ye babota bana epa Ana mwana azali azolelaka kalelaka me akina kotika bafandi na ye chaque année Ana akina mabonza naki kotika amen nani mokonzi tona likambo moko moko oyo nzambe oyo Molimo Santu akamba biso me bato ebele lelo oyo azoluka kobota ntika mabonza bamoke mwasi abota te me yesu etikama ata aza na problème akende otikaka mabonza na ye amen nani mokonzi akende otikaka mabonza na ye bien aimé nzambe ase souveni na Ana nzambe ase souveni na Ana Ana ekoma histoire ya kitoko me nde bandeli na histoire ya mpasi mpo alela ane kaka azwa solution te ena otia mabonza azwa solution te me yo nanga lelo problème na etungisa amen problème ya pa ya Ana ya kobota epano eza problème nini kolemba te bien aimé na encourage loka mama na biso Ana alembaka te Ana alembaka te atako azobota te mazaka na bapriere abi nzambe azali yango wana bien aimé na vini fo ozala kondima so osengeli comprendre nzambe kolemba te amen kolemba te bien aimé koba kaka aza nzambe apesa réponse na Nouveau Testament Jean 14:13 babi na biso tout ce que vous demandez à mon nom je le ferai donc nyonso biso osenga epai na nzambe akokisela biso amen problème na eza nini eza lokwa Ana kobota eza nini lelo tomona mama 54 azobota mapasi me likambo ya Ana bato yango na wana liseki ekosama moto ya 60 ans mpe aboti amen mama ya 54 na tana te aboti bana minemba moko donc nzambe asuka te mama babe akoma na ménopause nzambe asuka te place biso tosukaka nzambe akobana amen zala na kondima likambo yo mpona inebisa motu moko na esika so na problème osenga mpanza oza na foi na yo kosensi na bato te o biso tokende yo te nakokende na kosala boye amen liboso na nzambe tosepresentana na bato te likambo nyonso oyo mpasi yo moko na nzambe nokosolo amen mwasi oyo difite ezalaki sala boye vanda boye sala eloko tameli bakisa bo so amela mpe toyebi te so amela mpe adokter toyebi te ezalaka kobota te afani bana mpasi atako mobali alingaka ye meko azali na bana te azalaki alesi te mpasi oza mopepe mabe oyo kaka moto azobota te kimia eza te na mokolo moko nzambe se souveni na Ana babonzani apesa wana nzambe atali motema Ana bi te mwana mwasi ndenge azosalela ngai mpo nasepelisa ye nzambe ayekopesa ye mwana babakende kolela na eglize azogémir maya miso ezobima maya miso ezobima mpo na nini problème ni ezotangisa maya miso ndenge oza wana amen tobondela bien aimé nga nde nazala mpe na likambo na ngafuna bondela problème ni etangisa maya miso oza alaise te vi ozomena eza yango te ota baningano baprogressa yo otikalaka bon vi eza malamu te mokolo moko témoignage mona wapesa na yolo tofandaka mpe na yolo yeke bani ba 88 sikoyo nazoke kotala neti biso aveni wana naminaki somba kwanga nakoma nakuta tata mokolo alala na salon aleluya nayebi nzambe kisasa oyo eza pasi papa abofaya azala ndako na ye moko ngai nakota briskema nazonga nsima natali papa ni alanoki mpasi na motema amen donc se papa aza na difficulté makasi difficulté na eza nini nga nayebi te mais yango wana nani Jean Baptiste abi voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde mwana mwasi oyo loro mbongo alobi ye wana kuna nalo ye
solution. Amen. Maman, voici le tiens, voici quelqu'un, c'est Jésus. Alléluia. Voici quelqu'un, c'est Jésus. Jésus, amen, amen. Anna, alilaki pa na nzambe nazo une solution. Amen. Likamono ezali na kati ya motema na yo. Bible veut nous prier sans cesse. Oh, voici nani asalaka bote, voici le Tout-Puissant. Voici l'homme, c'est Jésus. Amen. Tala Yesu wana. Alléluia. Tala mokonzi na bakonzi. Ye wana kuna na lola. Ye wana abongola makambo. Ye wana sungaka nyonso. Motema nopesa pa Yesu. Ngaza simple muntu. Nekola kusoka nzela. Kita yo ozwa likambo simba malamu. So simbi likambo malamu. Opambola. Ana azaoke l'église. Kole ali na église. Kole kabo. Kuti na église azolela. Kuna pa koboteza te. Mais mosali kuta zochola. Yango yo. Olango masanga ondeni. Bien mutu ayeba problème za kolo problème de ayeba passe na. Amen. Mukolo poma koyeba douleur na. Likambo na yo mutu azango passe nani yo moko. Amen, amen. So likambo obimi sans foutiste. Et si le bébé si fina. Conscience. Amen. Amen. So conscience so saba. So juillet solution. Amen. Amen. Nani mokonzi. Ana zalo kola ana. Zalo kwa ana. Nela lo kwa ana. Nela kutana Yesu. Bo solo la. Ozwa réponse. Pour mon peuple zolanda wana. Tempête esani elikana. Baye ko na kati ya boîte ba okata ngambo mususu. Tempête yaka. Yambruye bango. Mais bala musaki Yesu. Tant bala musaki Yesu va une solution. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. En tout cas, je te moi, Nzamba Pambola. A Pambola, Esikazan. Il guérit les malades. Alléluia. Il guérit les malades. Alléluia. Il guérit. Yenda Saraka. Amen. Amen, amen. Nani moko. Samuti ata pomo za munende nzamba osi. Nzamba lembanaka eloko moko ti. Mupepe nyezo lekana na yo. Mupepe nyezo lekana po monezo za ngisa okimia. Eza nini. Amen. Tana Yesu. Pastor na tsoza yeko yimba mingi. Tala Yesu na ekulusu, haleluya. Tala Yesu na ekulusu, haleluya. Amen. Tala Yesu na ekulusu. Bele la yi. Bele ka Yesu na ekulusu ne réponse ezali. Se mwa nduga tumbolinga ya ibite na ibaka zandwe. Haleluya. Problème ya tine ofilinga me. Tokuta kawa ni ekulusu. Pourquoi nous devons combattre? Kuna pouvoir nécessaire, kuna pouvoir Jésus me réunir. Naine so Yesu asa pouvoir kubikisa. Un pouvoir ça réunion son. Asa munene, likamba to ko sati ya ko sala ngu. Oto une impossible ya ko sala comme possible. Alléluia. Tala kaka ye. Zane moni se na ye kaka. Mupepe nyonso ezwa na vi na yo na ozoyeba ti nyonso Yesu na azobundela yo. Amen, amen. Ye moko azotelema pabundi yo asokomi lelo mpo bondela mi yo na kati ya liboma bino yo bondelaka te eza ngolu na Nzambe. Alleluya. Yango nobotami okoli Nzambe atiki okola ana azali na problème azoluka eloko. Loba na luka eloko. Amen. Nazoluka eloko. Ba problème koza yango ebele. Mais eza problème moko ozosala opasi mpenza. Yango otiaka oyo tosembele Nzambe epesa mbongo, Nzambe epesa mwana, Nzambe
pesa nga suboye osala bilo ebele mbamo likambo osala opasani nani aza lokwa ana lelo oyo nkona bomo alongisa ye. Amen, amen. Amen. Nzambe alongisa, Nzambe alongisa yo, abundela yo bitumba. Problème eza kwa take osiko oza leste so lali pongeza okata lokola mama ana pongeza okata metanga beta mabolongo azwa solution yebisa Nzambe wana ngalo na beta mabolongo epai na yo na epai na yo salelanga na lembi paseleki nkolo yo kangana tika masumu makamuki etsa bato ba barrière na prière makambo ebele esa ba barrière okaniso ya nini teleka Yesu. Amen. Teleka Yesu apesa réponse poza mwana na ye za mwana na ye apesa biyana ba balukaka ye bien metozo luka nyonso toyaka dimanche nyonso eza mutu batu musu na mona bango susu te noka mawa na mona Yesu na mitata wako se pointe mwelati mama Nzambe zamba principe na ngoya o sengi biso to landa poto bikisa. Amen. Bondela tsa mutini pa Nzambe zala ana eza yo na obenga okombo ana kombo asikana pese za ana eza yo to bondeni Otata lela yo yawe bonga tikala pambi Ana belela yo yawe bonga tikala pambi Otata lela yo yawe bonga tikala pambi Yawe nanga yawe Oh bien tout abondelaka Yesu azangaka ya masi azwaka ya no lelo banda kobondela mpona likambo na yo mpo anila likambo akobota yo peut-être oza na bana oza na problème mosusu nga nayebi te peut-être ozoluka mbongo nga nayebi te bien aimé tempete ozapese kaka ana bondelaki ya tempete ezalaki apese ana so abondelaka te ndatikalaka kaka bongo nazoloba bie kobondela bato nga Nzambe nanga Nzambe te ifo olela motema na makila susi bien aimé mwasi atangaka makila na nzoto natanga makila mbamoka bike po asimbaki na kondima. Amen. Aki na kondima iso asimbi elamba ya Yesu problème eza nini mwasi atanga makila na ye mbongo ezalaki mbongo Nzambe zache na banyongo azwaka bokonzi ya Nzambe problème eza nini mwana veva na ye mwa akufaka mama ne problème azalaki nango moko eza lisekwa mwana asekwa po etumisa oza malade oza nini ye malade elimwaka moko ekolimwa yo koyeba te te moto epa Nzambe. Amen. Kanga misu na yo banda kobondela difficile na vie na yo eza mikakatano ebele bena Yesu masi asala bolamu aleluya na kombo na Yesu problème na eza nini nazoyoka ote bondela mpenza bondela mongongo nazoyokana te bondela ata moto ayoki yo bondela Jésus. Merci asala sana bomoi na nkolo pesanga solution na problème na ngai kolo pesanga solution na tato na yo oza Nzambe bomoi Yesu elongisanga
Yesu ebunisanga, Yesu ebundanga, Yesu salanga. Alléluia. Oh les rois de rois, oh les Asante sana Bwana, Asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. oh asante sana Bwana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. oh sisi na wewe Bwana, Sisi na wewe, sisi na wewe Bwana Yesu, sisi na wewe. banda kobondela Nzambe. Pesa merci, bien aimé. Pesa merci, bankona kumisio, bo pesa na réponse na likambo na ngai. Alléluia na kombo na Yesu, alléluia. Nazokamwa yo. Nazokamwa yo. Oye basi. Merci. Kona kumisio masolo. Kumisama. Yesu. Bondela. Kumisama nonsama bomo. Merci pour nos osala ngai. Merci pour nos osala ngai. Kwano lokuni. Nako wadwa. Nasa lokuna Yesu. Alléluia. Zambe na Nicola ego Zambe nanga Zambe nanga na Nicola Komola yo yawe ekuma Zambe nanga Zambe nanga na Nicola Komola yo ekuma kobondela mpona mboka Kolo abate Kongo. Président ya République baministre nyonso Kolo abatela bango. Pe lisusu kobosana te kangami mpepe nyonso bacoronavirus ekende bisika mikauka ebomi bato ebele bato bakufi likoya makambo oyo yo oza na bomoi bien aimé temi na puissance maléfique wana kombo na Alléluia. Yesu monisa mboka pesa kimia batela basali na yo pesa kimia yo wadewa eza nzambe asolo. Aleluya. Oyo akamana shinda baba oyo akamana shikama na santa oyo Yesu monisa nzambe Bela Yesu Kristo na bomo bela konza
Yesu masi akonza vi na yo mobimba akombo na Yesu aleluya. Azanzamba sunu banda kobela ye atika yo te liboso banguna atika yo tuna sa mokili komi na pasi baproblème loboko na ye simba yo aleluya aleluya loboko na nzambe simba yo olala pongi ya kimia loboko na nzambe simba yo Jésus Bela Mulimo Santo akamba vina mobimba oza gishe na Mulimo Santo pambolama oza na kimi haleluya bondela za concentré nzamba lobula likambo moko asala likambo asika za concentré esa mutima no pa nzambe Yesu nzambe baba sona motokale Alléluia, chica baba. Alléluia. Alléluia, merci Jésus. Alléluia. Ipata na nzambe ezingela esa nkolo suko asalelo haleluya bondela ipata na nzambe haleluya shika baba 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 haleluya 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 oh
bomo ya moko na moko. Kimbo na bomo ya moko na moko. Oh Yesu. Na yo ezingela biso. Tous invisibles dans le monde des ténèbres. Moko na moko c'est invisible dans le monde des ténèbres. Chikemene Santa. Alléluia. Alléluia. Oh, Jésus. Oh, na bomo inanga, Seyo Yesu Masiya, na bomo inanga, Seyo mwana na Nzambe, nataleliyo Yesu elonga. Ça concentré bien aimé. Nataleliyo Yesu bikamwananga. Oh, elonga nanga. Seyo Yesu Masiya.